kotala Tocas TV, émission ya kitoko Tocas TV, Matea ya malonga Tocas TV, elengeye. Partenaire sa chaîne Tocas TV, topesi bino mbote na kombo na Yesu. Ezamba la liboso bomonanga na chaîne na bino. Na ebike mikolo nyonso par la grâce de Dieu tobando monana. Na ebike toza pona liloba na Nzambe ndenge Bible bi na makambo nyonso foto banda na prière. Père éternel, topesi merci na ngonga oyo osangisi biso pona que nos paroles na yo ebima batu o baza de près de loin même chaîne o yambi Seigneur musali na yo Nzambe na bon moyo mon Dieu mon roi parole na yo ekende musika pambola mutu nyonso akoyoka ngo éternel ebota mbuma kati na ye na kombo na Yesu lokola tozo démarrer mission et pe zambala liboso Nzambe pambola bandeko nyonso ya chaîne Dorcas TV pambola pe bandeko nyonso bakoyoka biso de près de loin vraiment Nzambe salela bango bolamu na kombo na Yesu de Nazareth. Amen. Ngana za apôtre Jacques Mwepu na ye po yo sana ba question ya mwetine ngana pusana na kobanda Matea na biso na ngana to tanga lelo ba Nzambe po ya ngone ngotinda ngai na répondre na ba question ezotuna poto banda tokotanga na Luc 5 premier verset tina 7. Tokotanga na kombo na Yesu Kristo. Amen. Comme Jésus se rendait du lac de Génézareth et que la foule se pressait autour de lui pour entendre la parole de Dieu, il vit au bord du lac deux barques d'où les pêcheurs étaient descendus pour laver leurs filets. Il monta dans l'une de ces barques qui était à Simon et il les pria de s'éloigner un peu de terre. Puis il s'assit et de la barque il enseignait la foule. Lorsqu'il lui cessait de parler, il dit à Simon: avance en pleine eau et jetez vos filets pour pêcher. Simon lui répondit: Maître, nous avons travaillé toute la nuit sans rien prendre, mais sur ta parole, je jetterai les filets. L'ayant jeté, ils prirent une grande quantité de poissons et leurs filets se rompaient. Ils firent signe à leurs compagnons qui étaient dans l'autre barque de venir les aider. Ils virent et ils remplirent les deux barques au point qu'elles les enfonçaient. La parole du Seigneur. Amen. Wana thème na biso ezali sur ta parole. Nangana lobela ezaki Simon na ba compagnon na ye. Musala la bango ezaki au péché. Mukolo mususu bayaki place basala musala bi besoin de savoir que ba travail ki butu momba pe basoki lokote. Et batika ki ba filer na bango et batika ki ba boatu bateko sukola ba filer. Mukolo mususu na se retrouvera déjà na océan na mona kande ba pêcher basala ka so ba travailler bazui mbisi. Ce qui pêche au la susu na poko faut ba arranger ba filer. So ba filer panzana ki faut ba bongisango po na poko au susu ba ko pêcher. Bible lobi ba travailler ki ba jouer le côté. Et Yesu tango aye a utiliser ba biloko bango ba banda ko salela. Eza important yo pe biloko za nango. Otika bango na tango mususu. Zamba utilisant. Bible explique que ba travailler ki ba jouer le côté. Et tant que Yesu a utilisé ba biloko na bango, après Yesu a ebisi bango, bazo ba filer, ba boaka na mai. Pierre alobi, maître, ton travail qui butu mo bimba to zelo côté. Kasi na maloba na yo, ngana zo boaka nini? Monyama, ngana ebite yo osala kana maloba nani? Et so osala kana maloba ya papa na yo,
soko salaka na maloba ba cousin soko salaka na maloba ya ba koko batikela bino okozala dessus pour Pierre a travaillé une expérience na ye na mayele na nyonso oya pêche depuis ba koko ne ba laksaki mais azwa ke échec a travaillé mais azwa ke échec mais tant ou akutana kina rabi raboun maître ba maître aebise buaka filet Pierre a résisté kité alobina maloba na yo ngana ko buaka monyama et Pierre tanga buaki bible lobi Pierre azwaki ba mbisi belé amen na point que filet ngeke panzana et a cinq intervention pour ba tumususu baya amen ngana ebite yo osala kana maloba nini bela mena ngina lobela maluna ngina lobela parole oh parole est dans la puissance pourquoi parole est dans la puissance pour yango ezaki na commencement bible lobi au commencement était la parole et liloba ane ezaki na nzambe liloba ane de nzambe Pierre a saisissaki liloba pour yango ne ezaki na ebandeli pour yeso lobaki na bango bwaka ba filer makambo yo salango ozana besoin liloba pour vie na we changer ozana besoin liloba et liloba nini liloba nini pour maloba mususu ekoyi koboma maloba mususu ekoyi ko freiner mais c'est liloba ko biksa eza liloba na Yesu yango na côté ya yo vie na peut changer dans besoin liloba bien aimé ba te belé le loba vie na bango ezo marcher te pour ba loba sur bango yo be peut-être ba loba sur yo yango le lozo souffrir na éviter ba loba no nini et pour bien vie na changer aux a besoin liloba pour na libala pe pour na ba fait yo ça la besoin liloba bien aimé yango na pousse ni na premier d'aller pour na yebisa yo car liloba ne muteko changer vie na yo amen amen pour Pierre a sala ki musala azue le côté liloba nzambe Pierre a forçaki azue le côté mettons yo sa lobby Pierre a tosi pe Pierre Roana amona ki bikamwa na nzambe amen yo za la besoin bikamwa mais pour bikamwa ne salama oza besoin liloba il faut pas loba sirio pour vivre na changer amen yango nga la poussa ni ko yebisa yo ke pour vivre na changer oza la besoin liloba quand liloba ne muke changeaka oui na kanisi mukolo mususu fille moko ya perte de sang sala ki 12 ans tanga kutela pe na liloba hémorragie on ekatanaki ozolela ozo poser ba question vie nga pourquoi la zaka kaboy pourquoi vie nga zo changer te o po vie no changer dans la besoin liloba ozala besoin ba loba sérieux ozala besoin ya prophétie Pierre tanga zu prophétie à Masia et Pierre tanga poussa na boaki réciter et aki yo pepo bika ozala besoin liloba yango na ko yebiso ozala besoin liloba ozala besoin Christ loba sérieux pour vie no changer amen ozozela Yesu baloba na yo zela makambo ebele et sala makati ba prometteur ba makambo ebele sala makati mais pour ozwa on a besoin ya liloba ya on a poussani ko yebisa yo ke liloba ko changer et dans liloba Yesu liloba ko changer et ça c'est que Dieu a dit zamba loba no nini et ça zamba loba no likam ko ba tuno so nzamba lobaka na makambo promoteur wa makambo o mona na parcours na bango o nzamba lobaki e salamaki lokwa Yesu lobaki na Pierre abwaka moniama lokwa sekene luba nzambe Yesu mutalobaki lobani salamaki amen po bika eza luba papa na yote po bika eza tata mosi na yote po bika eza noko na yote po bika eza okutana na nsi l'Éternel amen okutana na rema yango moninga na ye koyebisa yo ke po bika ozaka na besoin de loba yeso loba sérieux po bi mo ne changer ozaka na besoin de loba et cette introduction na ngena loba mingi fumati ngena loba ke loba ça na be fait
aux introductions au banomo nanga. Lorsque le sabbat fut passé, Marie de Magdala, Marie mère de Jacques et Salomé achetèrent des aromates afin d'aller embaumer Jésus. Les premiers jours de la semaine, elles se rendirent au sépulcre de grand matin comme le soleil venait de se lever. Elles disaient entre elles, qui nous roulera la pierre loin de l'entrée du sépulcre? Et levant les yeux, elles aperçurent que la pierre, qui était très grande, avait été roulée. Elles entrèrent dans le sépulcre, virent un jeune homme assis à droite vêtu d'une robe blanche, et elles firent épouvantées. Il leur dit, ne vous épouvantez pas, vous cherchez Jésus de Nazareth qui a été crucifié, il est ressuscité, il n'est point ici, voici les lieux où on l'avait mis. Mais allez dire à ses disciples et à Pierre qu'il vous précède en Galilée. C'est là que vous le verrez comme il vous l'a dit. Ils sortirent du sépulcre et s'enfuirent. La peur et le trouble les avaient saisis. Et elles ne dirent rien à personne à cause de leur effroi. Jésus étant ressuscité le matin du premier jour de la semaine, apparut d'abord à Marie de Magdala, de laquelle il avait chassé 7 démons. Elle alla emporter la nouvelle à ceux qui avaient été avec lui et qui s'affligeaient et pleuraient. Quand ils entendirent qu'il vivait et qu'elle l'avait vu, ils ne le crurent point. Après cela, il apparut sous une autre forme à 2 d'entre eux qui étaient en chemin pour aller à la campagne. Ils revirent plutôt l'annoncer aux autres, qui ne le crurent pas non plus. Enfin, il apparut aux 11 pendant qu'ils étaient à table, et il leur reprocha leur incrédulité et la dureté de leur cœur, parce qu'ils n'avaient pas cru ceux qui l'avaient vu ressusciter. Puis il leur dit, allez par tout le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Ils chasseront les démons et ils parleront de nouvelles langues. Dès dans le baptême, na biso za sur ta parole. Awa to tangi na Marc, Jésus-Christ nde abanda ko yebisa ba disciple ke akokufa. Pe 3e jour akosala ni akose quoi. Et tant Yesu Masi akufaki, et comme le premier jour à semaine, ndenge Bible rebisi so Marc, bakendaki na lilita et bazo kanisa. Et tant toko kende po, tant Yesu Masi akufaki, ba scribe, ba pharisien, na Hérode, ba yokana kike, ba tia libanga ya munene likolo ya tombu na ye. Loka Yesu abaki akose quoi. Batia ngo po baba disciple batia ni ba koyiba nzoto na yeti. Bazo libanga munene batie. Sikotango basi baye na parfum fallait ba sopela ebembe. Et na kopusa na bazo kanisa babi libanga eza likolo nana kolongola biso libanga wana bazo mituna nani e na musika bamoni mwana mobali muso alati pembe avandi pembeni ntango bapusani atuni bango bozoluka nani bozoluka Yesu Masiya abi Yesu asepi déjà aza na bomoi
yango na to yebiso ke liloba nzambe neza na nguya oyo nyonso nzambe aloba esalamaka. Amen. Na Psalm 137 olobi oyo nyonso nzambe akani kosala nini asalaka. Amen. Lokwa Yesu alobaki ke akokufa pa kosekwa eza ya solo yango na alobaki sur ta parole eloba nzambe ekosaka te. Taba mama na bapusani ansa yebisi bango o bozoluka si asa nini asekwe abeba kono yebisa ba disciple mususu ke Yesu masi asa nini asekwe o Yesu yebisaki bango ba mama na fallait te bazonga na lilita bango fallait ba kende place Yesu yebisa mo ba kokutana ezaki na place Yesu yebisa mo ba kokutana oublier à raconter yango wana na yebite okende na place nini esikani Yesu zamba yebisa okende. L'église monsieur j'ai l'église ya okota ta place monsieur place okenda ki yango zo souffrir. Et c'est ta place okenda ki nzamba yebisa ki okende. Et ta la place okenda. O Yesu yebisa ki ba mama te ba ko luka na lilita. Place Yesu ba ke o fallait ba kuta na Galilée. Bango ba tiki Galilée ba ya na cimetière yo poke na cimetière. Est-ce na cimetière so masi azakuna. Jota Yesu o sala na ngonini. Eso si masiala baki ke ba ke no la nzoto na e o ba ke no luka nzoto na e o ebise bango place o fallait ba kutana lokwa Yesu ko kusaka liloba na ye ebisi bango awa te sikanga la bino fallait to kutana boke de sikana lo baki to ko kutana e ba disciple place ba zala ki Yesu masiala kutani na bango ezaki na Galilée nde place o Yesu albaki akokutana na bango na Galilée nde eska Yesu azalaki andaki kozela bango okomona lisusu kaka place wana ya rendez-vous nde place abaki na bango bazela akutana pe na bango okomona baliaki pe lipa na ba discipline nde place atikaki bango na chambre haute okoremake tango promesse oyo alobaki na église ke akotinda molimo mosantu loko ezaki place oyo alobaki na bango bazala nayebi te nzambe aloba nini tomaki Pierre nzamba lobaki na yabwaka munyama Yesu masia abaki na bwaka munyama Yesu abaki Pierre na Galilée neska fallait ba zela tango ba sangana ki bazo prier et tango molimo mosantu ekitaki tebe befe nde eska église e bandaki bien aimé ya wana ngina yebisa yo ozongela o Yesu ayebisaki yo ezala ba sala nzambe musu Yesu pa yebisaki bango mais o bazo sala eza o Yesu yebisaki bango te. Est-ce que makambo Yesu masi yebisa ko sala passé yango zo sala c'est makambo Yesu masi yebisa ko sala yango zo sala frère makambo be yebisa ko sala yango zo sala est-ce que Yesu masi yebisa ko sala yango zo sala Yesu yebisa ko tana ba passé Yesu masi yebisa ko kendo za batisi musolo zo kwesa batu musolo zo sala na Yesu masi yebisa kiyo est-ce que ni lobo Yesu masi yebisa ko sala yango zo sala ngana gotuna yo mama koto ke yuana esa nzambe mtebiso ko kende tala koto ke makambo ba yebiso sala est-ce que ezoko kisamana makambo bibele sing biso to sala ba pratique yo sala siko et c'est ça ngo nzambe yebiso ko sala tango bandolela oya ko nyokola biso ba pasteur na yo yebisa yo liloba nzambe za solo o nzambe masia loba yango ekokisama nzambe so prometaki o libala zela abakuka lobi na za na place na nga nazo veiller amen liloba nzambe za prophétie zela tango na ngo sala nini ekokisama yo vanda esika nzambe yebisa ko vanda esika yo zo kende Yesu masia za kunati amen nzoto Yesu masia ko sala na ngonini lelo na mone be église ba te ba photo ya Yesu esi na tango wana badoka nga Yesu masia photo Bible lobi nini est-ce que représenter lo ba likolo na se dans mon le l'église batie photo ya Yesu batie ba photo ya ba pasteur na bango wana za idolâtrie Yesu masia lo ba ki bongo ti si ta parole est-ce que nzambe na lobana lo ba ki on sala ozo sala eh bien aimé lo ba zwe besoin za lukuta na ko lo ba no lo na lukuta lo na mensonge toujours en écriture toujours na o Yesu masia lo ba ki ya ona bina ibandeli ezaki liloba ezaki na nzambe
et liloba ngo eza nzambe yango liloba wana ekutaki na Pierre omona na ligi Jésus Christ abi liloba wana ngo esali chair ezwi nzoto ekofanda kati na bato liloba ngo yango nde Emmanuel Jésus Bible lobi na Ancien Testament nzambe alobaki na nzela ba prophète mais à l'époque na biso nzambe alobi na nzela fils qui est la parole so loko kotosa otosa nde liloba nzambe Amen. osalela nsidi l'éternel ndoko mona miracle Amen. et sozo salela o bato bayebisi yo yango zoza beshek est-ce que na libala na osusi nzambe est-ce que na commerce na nsidi l'éternel les alliés est-ce que na vie na nsidi l'éternel les alliés yango zoza beshek pour la victoire il faut nsidi l'éternel o nzambe aloba yango ekokisama Amen. nzambe soka promettre yo akokokisa bible bazalaka sima liloba na ye mpona kosala nini mpona kokokisa ngo nzambe so promete yo libala okozwa Amen. nzambe so promete yo bana akopesa Amen. po bible elobi na israele ekomba kozala te mwasi asopazema kozala te so nzambe asalaki yo mwasi seke mobala azali so nzambe asala yo mama na mabele efomelisa mwana sala lokola ane akenda oluka mwana kote mosusu ayakoluka mwana na temple lokola aumelaki na bapriere nzambe asalaki na nzela ya mosakoli nzambe alobaki kaka na ne wana ana azwaki mwana yo oza na besoin nini ozoluka ngo oyo ozoluka ngo wapi okoluka ngo na banganga okozwa esheke okorekete kote ozokende wana kuna eza nzoto ebembe kuna okende eza bibembe eza ba cimetière esika batieka nzoto aye so yesu kuna aza te esika ozokende eza ba cimetière na kunda okosala nini ese yesu masi aza na kunda oyo ayebisaki bango ke akosekwa nange naloba nolongola incrédulité eloko ezosalaki omona miracle ete eza incrédulité yango libango batiaki likolo ya tombo ya yesu yango bamama na révélation babina kolongola biso libanga yango na yo olongolaka incrédulité eloko ozosala osouffre eza incrédulité ozondima te oyo nzambe aloba ata age na yo age no ekobangisa nzambe age no ekosala ke miracle ya te eloko no ezobangisa eloko no ezolelisa yo ese oza na confiance oyo nzambe aloba na yo so oza na confiance oyo nzambe aloba no tikalaka na makomi mpo ekozwa nzoto yango nde ekosala yango nde ekozwa victoire mpo tika kolela ose confirme kaka ose référé et otia confiance no na ce que Dieu t'a dit. Est-ce que nous avons quelque chose? Si nous avons à promettre le cause, là, nous avons dit Kobanga âge na yote. Kobanga to batu bazoloba. Peut-être o batu bazoloba ngo zobanga sa zo kanza ke na maloba na oba okanga promesse nzambe. Ozobanga bandoki, ozobanga satana. O Bible celui qui est à nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Et zo elo ne zobanga ça. O aza simana yo, o azoloba no yo mtasala likolo na se. O nga nazote ya yo ye biloko nyonso esalami po na ye e po na ye. Biloko nyonso biso to mona eza po na ye. Esalami nde na liloba o nga na oyebisali. Bana basalami na liloba. Mbongo na liloba nyonso si sa parole. Ya on a exauté yo bien aimé oza foi olongo incrédulité olonga kobanga age bangisa yote. Amen. Age bangisa yote. Age ko chanter fondant nzambe te. Tala Abraham na age ni nazaki mwana Sarah na age ni o ezaki impossible. Mais le roi nzamba lobaki et koksamaki si sa parole. Amen. Na dio pena no banzambo ndima ke miracle sali soko ndimi o mona miracle ka miracle na poko lelo des coach na ndako na kaka soko ndimi o soko na déjà miracle o c'est impossible na zo déclarer comme possible dans le nom de Jésus. Jésus Christ. O papa na lobaki so ya mto zo troubler yo kaka na pouvoir Yesu Masia pesinga na Luc 10:19 il m'a donné le pouvoir kaka na liloba wana lobaki. Oh, c'est impossible comme possible. Amen. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus-Christ. Oh, papa, na loba ki nga na zone nilango, na mando nga na zui. Amen.
so ya ba ki okobala tenga la bi okobala Amen. soki bango ba ki okobonga tenga la bi okobonga Ko. so ba ki okobota tenga la bi okobota na mananga na su Amen. so ba ki okende musika tenga la bi okende musika na mananga na su Amen. so ba ba ki okobonga tenga la lobi na nile o bango ba lobaki Amen. Amen. et na pouvoir wana dona pouvoir ko changer na changer décision na bango na rétablir yo koto zali tika bika mwanzambe landa yo Amen. o c'est impossible comme possible yo bandako lelo comme ko seka dans le nom de Jésus Au nom de Jésus-Christ. yo babwaka ki nzamba lokoti yo abongisa yo lobo bando seka tika bika mwanzambe ezala partage na yo dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, bandeko o balandi biso na ngonga oyo nakobanda par ko me présenter moto o atangaki lecture wana ngai nde naza mosali nzamba bengi ngai abengi ngai na kombo ya Berger Fils na kati ya Lingomba yango wana napesi bino merci ba o bayoki biso na ba ope basali nini bayambi biso epa na bango et même surtout na chaîne Dorcas basali nyonso topesi bango merci parole oyo ekota esala mosala merci topesi susu nzambe merci po nde tobandi déjà na Dorcas TV nzambe apambola chaîne oyo nzambe apambola cameraman mpona temps oyo alingaki kopesa biso po tosala vraiment émission yo moto olandi ngai kombo na ngai apôtre Jacques Mopu nde na lokoto aloba na introduction soko osepeli na mateya obanda omona nga déjà na sina ye numéro na ngai téléphone ebanda oleka na se numéro na ngai téléphone ezali 089 nabi 089 74 32 757 na pamboli bato baza libanda na pamboli mama SP na Londres nzamba pambola yo po ndenge ndimi ko soutenir musala oyo na pamboli susu ndeko na ngai évangéliste Sengo Senda na Liège nzamba pambola ye nzamba pambola susu George Kabamba na Liège nzamba pambola Astrid Lois Zeba na Londres nzambe mapambola bino apambola bana ya poto bana ya Luanda côté na uta apambola ba ono so bakozwa opportunité ya kolanda ngai toza déjà ensemble nzamba pambola sur chaîne ya munene Dorcas TV 1 2 3 Dorcas TV elengi na kotala Dorcas TV émission ya kitoko Dorcas TV mateya ya malonga